bango bazaka makasi baza pe makasi kaka te mais baza ebele ndenge Nzambe aprometaki na Abraham. Ezoloba awa ke tika bato baloba na bango, tika bango baloba na bango eza ndenge moko tozomona parce que à propos ya bénédiction ya Nzambe eza à propos ya le oui parce que pour mutu azwa bénédiction c'est que Nzambe andimi le oui de Dieu. Bible ezoloba que Jésus-Christ est le oui et l'amen. Na lingala babenga ngo kosala nzombo na oyo Nzambe asaleli yo oza na droit ya kosala fier mais sikoyo soki nde okotisi orgueil wana nde kosimba te mikitisa komikitiselingi koloba te kozala yo kaka juste ka façon na yo ya koloba nanu kuta olobi te bayoka yo ta mosusu na nzela ya motu moko boye mpi yana azalaka orgueilleuse azalaka fier alakisaka nini basi baselela o catégorie mosusu kuta abandi komodire yo oyebi ye te boleka na nzela te oyo mpenza biso epa na biso basonge tolobaka mansankansa mpuna muntu yao. Shalom, bonjour, bonsoir et bienvenue dans ce nouveau numéro dans l'émission Parcours. Bien-aimés dans le Seigneur, Nazana et Sengo, parce que nous avons besoin de makasi, tout le monde a susu, na pourquoi y a les lots ensemble na bino. Donc Nzambe apambola bino, apesa bino makasi, azala na bino. Et aujourd'hui, naye pour partager avec vous sur un thème, un peuple béni. Un peuple béni, les lots na basali na Nzambe te, mais les lots ngai moko Maman Florence parlait de Dieu Nzamba permettre que Namoko na partager na bino parole na Nzambe. On va partager sur un peuple béni. On va lire dans le livre des Nombres, chapitre 22, versets 4 à 6. Je lis au nom de Jésus. Nombres, chapitre 22, versets 4 à 6. Moab dit aux anciens de Mandia, ces foules va dévorer tout ce qui nous entoure, comme le bœuf broute l'herbe de champ. Balak, fils de Sippor, était alors roi de Moab. Il envoya des messagers trouver Balaam, fils de Beor, à Pétror sur l'Euphrate, dans le pays de ses compatriotes, afin d'appeler et de lui dire: un peuple est sorti d'Égypte, il couvre la surface du pays, il s'est installé vis-à-vis de moi. Viens donc, maudit ce peuple, pour moi, car il est plus puissant que moi. Peut-être ainsi pourrais-je les battre et les chasser du pays, car je le sais, celui que tu bénis est béni, celui que tu maudis est maudit. Amen. Bien-aimés, lelo na ye pona ko partager liloba na Nzambe koloba ete soki Nzambe abengi yo peuple béni eza pasi po mutu mususu a changer yango parce que tant Nzambe abengaka mutu peuple béni aza mutu oyo asala alliance moko boye na ye. Maloba na Nzambe awa tozotanga na mokanda ya Nombre tozobeta lisolo ya Balaam na Balak. Bato ebele baloba kaka sur ça, mais lelo parlait de Saint-Esprit, tu as besoin de comprendre. Balak azanani, Balaam pe azanani. To bandi na Balak. Balak azaki roi ya Moab. Moab eza mboka oyo ezalaki créé na bana ya Lot. Tant Lot abimaki na Sodome et Gomorrhe, azaki na bana na mibale, mwasi na akufaki atikalaki libanga mungwa. Alors, tant bakei bana bamoni ke non bakotikala kaka bango moko nde ba raisonner babi siko to kosala ndeni ni soki papa kufi biso pe to awa mibali bazate to sala ndeni bamelisa ki papa bango masanga tant papa meli masanga yaya liboso abimi na papa
Yaya lobi te nga moko na koko bima kaka boye te na papa yo pe po osala po bima na pe papa ba melisi lisusu papa masanga et puis papa sali nini abimi lisusu na leki papa atikala ki koyeba te na kelike mikolo après bana wana bayaki kozwa bazemi bazemi oyo bazwaki nde yaya liboso abotaki mwana liboso bapengaki na nini oyo esaki libota ya mowali oyo ya mibale nde azalaki ba ammonite donc nde bato oyo tozolobela lelo bautaki na descendant oyo ya Lot bisika oyo bana wana basalaki inceste na yebi te na kolobela ngo inceste na parent na bango po kaka juste bazalaka même na génération moko boye. C'est que l'histoire na biso ezobanda awa parce que à partir mboka wana ezalaka nango Israël abimi na kati Égypte boyebi histoire ya Israël ndenge azalaki na kati Égypte anyokomaki kuna pendant 40 ans esengaki nzambe ya kodélivrer bango ezaki promesse oyo nzambe apesaki bango ke non apesaki na Abraham ke peuple na yo descendant na yo akokota na captivité donc ye moko nzambe ainformaki yango na Abraham ainformaki na moment nini na ntango Abraham amataki na montagne mpo aoffrir un sacrifice ezalaki pendant un temps wana nzambe aye kozwa sacrifice na ndenge ayaki na bamanière ebele Abraham alalaki amonaki bandeke ye abengani yango na nsima nango wana nzambe apesaki promesse epuis ayebisaki ye ndenge ye moko alobaki ke non descendant na yo bakokota wana kutu Abraham ayebaki te mais nzambe déjà apesaki promesse nde bato oyo tozolobela histoire na bango lelo nazongi juste moi nsima moke po tocomprendre wapi tozokende epuis histoire eza ndeni sikoyo peuple Israël ntango ebimi na kati Égypte ekei sikoyo po ekende na terre promise sikoyo ye kosala ke na kati na nzela kuna bake kozala en face bake kosinstalle en face ya mboka oyo ya bamoabite donc bango bazalaki na ngambu mosusu tellement bamoabite bayoka sango ya peuple Israël oke bango bazalaka makasi baza mpe makasi kaka te me baza ebele ndenge nzambe aprometaki na Abraham. Alors batu wana batu nyonso bazaki na somo ya peuple wana babandaki kobanga bango nde Balaki aye siko kotrouver alobi ke non nakende pa Balaam siko aza nani Balaam aza devin Balaam azaki ne serviteur ya nzambe te ke non azaki prophète moko bote Balaam azaki devin bato mosusu bakobenga neti azaki neti mwa ndoki moko boye bamosusu nde babenga neti bamarabu ou bien bavoyant ndenge Balaam azalaki ye abanda kosala ba misala na ye donc réputation na ye ekendaki soki oke kuna epa na ye oza na besoin o maudire moto alors soki okomi epa na ye eza lokwa moto soki ake epanganga soki oke epanganga estce okeke kosenga epa moto ozokendela epanganga kekende kopambola moto wana okende kaka ake kosala mabe ndenge moko mpe sikoyo Balaki abanda okende sikoyo epa Balaam pour expliquer que non bato moko baye ko s'installer a donc l'histoire est dans la carte Nombre chapitre 22 na chapitre 23 mais na ko expliquer yango ngamuke donc bato moko baye ko s'installer awa baza tellement belé na ndenge bazaleli naza na besoin yo soki o maudire bato ezalaka bongo soki po bénir bato ezalaka bongo nga siko naza na besoin yo o maudire bango po to yo maudire bango nga na kozwa makasi moko boye na ko dominer sur bango pe na ko gagner bango ndenge esalamaka et puis po Balaam asala biloko wana eza lokwa banganga nyonso to bavoyant nyonso to badevin nyonso il faut kozala mwa sacrifice mwa bobo pesi ye biloko bikila na ye ye sikoyo atikali akoti bapriere na ye apesi yo résultat ya oyo ye kosenga ye ndenge moko sikoyo na Balaam nde atindaki banvoye bamessager na ye plutôt atindi bamessager bakende kuna epa Balaam bake koyebisa ye ke non mokonzi alobi tant mokonzi azoya siko koluka nganga donc nganga yebi déjà ke kuna akozwa mo eloko donc nde eloko ezalaki d'abord et pas Balaam parce que asalaka ba service wana gratuité. Alors peuple de Dieu siko l'histoire ebandi awa tant Balaam sikoyo alingi alobi tant peuple baye na butu alobi ke balala nanu wana bato ba messager oyo Balaki atindaki balala wana comme ça ya ko évoquer ba biloko na bango lobi bakokende na butu alali boye nzambe na Israël abimeliye ayebisi ke akende te. Bien aimé, il faut boye beloko moko nzambe akoki ko utiliser n'importe qui
n'importe quoi pour alexa message na yemoko boye. Nzamba koki ko utiliser mutu ya liboma. Nzamba koki ko utiliser ndoki oyo yokaka ke oyo azalaka ndoki. Nzamba utiliser ye pour appeler son message tota mutu soye bisota kebara na yo lobi kutu nga to sala wa mabe faut dans la vie de prière. Donc nzamba koki ko utiliser mutu nyonso pour alexelo message moko to appeler ça un message. Donc nzamba se servir sikoyo na Balaam ye azalaka na misala ne mabe ye azalaka ne voyant devin Balaam musala banda ko sala yango wana nzamba yebisi na butuke okende te. Balaam alamuki na tongo ayebisi batu wana ke na kende te bo kende ko yebisa kwa ke na okende te. Premier batu bakei bake bapesi roi information roi lobi OK bokende na koyebise parce que nga naza na besoin à maudire batu oyo batatu autour na ngai. Bien aimé, lelo na kati ya vie ya lelo eza na batu mususu baza wana baza kosala effort pour na vie na yo po basala okaka mabe. Yo parfois oyebi no eloko moko te parce que l'histoire otozo lobela eza histoire eleki na kati ya Bible. Eza dans l'Ancien Testament. Dans l'Ancien Testament, bato ebele bazaki ko se confier na banganga, bazaki ko se confier na ba marabout, bazaki ko se confier na ba voyant toki nani comment je peux dire donc ba voyant quoi ba o ba bandel ko luka ko ye ba avenir ya moto ezandeni na tango ka na Ancien Testament ezaki bongo. Bato ba yebaki nzambe te ezaki pasi pona bango. Alors, Bible sotalisa biso musala o Balaam azaki kosala nde yango wana. Alors, tant Balaam sikoyo atindi message kete na okende te. Roi atindi lisusu batu ya mibale. Balaam nzamba lobi okende te. Ya misatu Balaam akendaki. Roi yebisi ke apesa ye ba or ba biloko nyonso. Ye alobi ke non atako roi sali apesi nga ndaku ya ba bijou ya ba or nga na okende te ndenge nini na okende bisika bapekisi nga na okende te. Troisième tour Balaam alobi amikende. Tango Balaam abandi kokende bien aimé dans le Seigneur. Aujourd'hui il faut te comprendre eloko moko eza na makambo susu ozosala na vie nzamba apekisi yo na ba façon ebele na ozo comprendre yango te. Olingo sala eloko wana esimbi te. Olobi te wa ezaika ba idée na ngai loko esimbi te boye il faut no changer système. OK ko changer système esimbi te. Nzamba zo pekisa yo mais oyo kaka te o continuer lisusu. OK lisusu ezo simba kaka te. Il faut ko za écoute. Balaam azaki n'écoute te ya nzambe azaki serviteur ya nzambe te lokwa ba prophète na tangwaka ye azaki ko sala mosala na ye donc ya sa ila ba nzambe ne moko boye. Mais le Dieu tout-puissant d'aza ko utiliser. Tant Balaam alobi akende, kokende Balaam azokende kokutana na roi. Azokoma na nzela, l'ange de l'Éternel aza ko empêcher ye po akende te parce que ya le bifa kende. Mais ata l'intérêt na ye roi offrir nga ba biloko, tikana sani, tikana kende na ngai. Mais Bible soloba ke l'ange de l'Éternel a bimi na nzela. Alors qu'aux temps anciens, quand on parle de l'ange de l'Éternel, là on parlait déjà de Dieu qui s'est manifesté dans la façon ébélée. Alors l'ange de l'Éternel a s'est manifesté à Bimi Nanzela. Tant à Bimi Nanzela, moutomona qui ange wana ezalaki punda. Anes oya Balaam amataki abanda kokende na ye na ba serviteur nemi bale ye amoni ange wana. Tant amoni ange asimbaki epé na loboko. Donc punda wana a dévié nzela. Balaam a beti punda yo o changer nzela po ani nizonga na nzela. Donc toi tango lokwa na temps ya lelo ozo kende moni mutuka ozongisi volant. Balaam a donc a beti azongisi na nzela. L'ange a telemi lisusu na ngambo mususu. Na ngambo oyo ange a telemaki et yo kosala ke espace ezakaka Balaam donc punda soki alobi a dévié a ko tutana na mire. Alors na Balaam pe akotutana. Alors tango akei punda ke kotutana, donc Balaam abeti lisusu punda na ye. Nzoka nde punda aza ko éviter bapekisi nzela azomona nzela kokende te. Ya misato lisusu siko l'ange atelemi donc nzela eza lisusu te na punda moyen kende eza lisusu te. Donc moyen eza te place eza te. Balaam abeti punda.
punda yebisi pona nini ozobetanga. Bien-aimé, Nzamba koki ko se servir même na mpunda. Nzamba koki ko se servir même na mwana muke. Na kati ya ndako na ozomona mwana na yo moko aza koyebisa ke mama kosala eloko wana te. Nzamba koki ko se servir même na mutu na musala oyo yebi te. Ozoloba ka likambo moko ya yebise ke non pona likambo wana il faut osala boye. Parce que Nzambe aza na ba méthode ebele oyo asalaka afin que a communiquer na biso. Ange de l'Éternel akanizela. Tant unzele kangami bien-aimé dans le Seigneur, punda moya kende zate bala mabeti, kobeta bala mabeti punda lobi. Bien-aimé, punda zoloba. Punda zoloba parce que babeti punda na Bible a lobi parce que babeti. Alors tant bala mazoloba ki na beti yo parce que ngana za na besoin na kende yo zo misanga. Est-ce que liboso masala kango bongo? Alors puis ceux qui kutu nazaki ne pena ngaki na sala na boma yo wana balam azo discuter na punda. Ceux qui nazaki ne pena ngaki na beta okumsa na boma ta ko boma yo. C'est dans ce sens-là Nzamba fongoli miso amona nini eza liboso. Bien aimé, eza na batu misusu bakenda na kombo na yo epanganga. Parce que bayebi ke ya za renommé. Bala mazaki renommé na puissance wana na pouvoir wana ke non. Yesu ka maudire mutu wana zwaka malédiction. Ce qui a bénir mutu wana koma ka béni. Mais jour wana donc balam akokaki komona te ange azaki liboso. Mais mutu amonaki mutu liboso ezalaki punda. Mais tant Nzamba fongoli miso ya moto kutu amona makambo batu na koka komona te po nini mpunda o azokende te. Nzamba fongole miso komona moni nda yo komona l'ange de l'Éternel angumbani. Babi yo bapekisa ki okende nzela oyo. Mais Bible ezoloba ke ange ayebiso ke ozokende kutu olinga ko kufa mutu azo sauver yo eza punda na parce que na telemaki koto ya ye ko sauver na ke koto ya aza koluka kaka a protéger yo mais olingo boma ye pona nini. Bien aimé, tala na environnement na yo, tala na entourage na yo, eza na batu mususu oyo bayaka wana pona kolakisa nzela mais osilikelaka bango. Eza na batu mususu bayaka wana pona kotalisa onini fo sala yo lakisaka koyeba ebele. Okanisaka yo ndo oza na maîtrise pona nyonso batu bazoloba to oyo batu bakoko sala yo oza na maîtrise te. Nzamba pesa mutu na capacité na ye. Ah tozolobela sur le peuple béni. Un peuple béni eza nani? Un peuple béni eza mutu oyo accepter Christ. Accepter Christ na bon moyen le quoi Seigneur et Sauveur andimi ke avant dans na kati ya bon moyen abanda ko agir na kati ya bon moyen nde wana ozu bénédiction oyo Nzambe alobaki na partir ya Genèse chapitre 12 oyo apesaki na Abraham ayebisaki ke non okozala béni bana na yo bakozala. Donc Nzambe apamboli Abraham soki totali na mukanda ya Genèse chapitre 12 na mukanda ya Genèse chapitre 12 verset 2 à 3 kuna tokomona bisika oyo Nzambe aza koloba na Abraham ndenge nini apamboli bénédiction wana oyo Nzambe apesaki na Abraham yango wana nde ekiti sikoyo tina peuple Israël ndenge babimaki kana wana bazaki peuple moko bazaki béni yango wana moyeba modire bango esate. Bien aimé, yo pendo zabo oza peuple moko béni parce que o accepter Christ na bon moyen yo, parce que on dimi otambola na Christ na bon moyen yo, parce que on dimi osala makambo oyo Nzamba zo yebiso sala na bon moyen yo. Nde wana suko okoma déjà peuple béni, okoma peuple moko mis à part. Mutu moko ta koki ko toucher yo. Peut-être tant mususu yo moko yebaka te puissance nini oyo osalaka nango. Peut-être tant mususu yo moko yebaka te pouvoir nini osalaka nango. Bien aimé na mukanda oya nombre tozolobela na chapitre 22. Tozomona ke Balama se présenter siko liboso ya roi. Roi yebise ke non aza na besoin to kende na yo, okende ko maudire peuple wana. Parce que ceux qui ont maudire bango bakozala maudit. Bien aimé. Eza na batu mususu bazwa kombo na yo. Bakenda na ngwe pa banganga. Banganga oya makasi. Bakela kombo no epa nganga. Nganga komi kuna ayebise ke moyenga na sala muto mabe zate. Parce que non mona te place nini fo na sala mabe ye muto aza na raison. Ye muto ndenga zabo azana mona te azana mabete to sala ka mabe soki atazaki na mwa erreur moko boto mona ta place moko boya ko salele mabe ko kanisa te keno ndengo zabongo
ceux qui nzamba fungolo misu ndenga fungola quand même balami po mona punda oyo bien aimé okomona makambo ebele oyo ta mususu nzamba apekisaka yo to ta mususu nzamba bundelaka yo ndoko comprendre que ton naza na nzambe moko puissant na nzambe moko aza na bomoi naza na nzambe moko oyo akosaka te bien aimé tozomona na mukanda toujours kaka na nombre awa donc na verset 12 chapitre 22 verset 12 bisika siko balama zoloba naza nani mpona modire moto oyo nzamba pamboli naza nani mpona lobela mabe na moto oyo nzambe abateli eza na bamaloba misusu bato misusu baza komodire yo bien aimé ekozwa yo te na kombo na Yesu ekozwa yo te parce que depuis l'éternité nzambe déjà yebaki ke yo oza mosali na ye nzambe yebaki ke yo oza mwana na ye ntango accepte eza bato nyonso baacceptaka nzambe facilement te parce que eza bato basengami baleka na nzela wana te mais baoyo aye Bible ezoloba ke soki berger azoloba bayebi mongongo na ye bafungolaka motema epi bakotisaka ye aliaka elongo moko na bango tozolobela moto oyo aza beni moto aza beni aza motu oyo quelque soit oyo batu ya libanda bakokoloba quelque soit oyo bandoki bakokoloba quelque soit oyo libota na yo ekoki koloba mais tant que nzambe si alobaki ke mwana na nga okomata okozala élevé okozala très haut placé quelque soit oyo bango bakoki kosala bien aimé ekosimba te parce que nzambe si alobaki na mukanda ya Esaïe kuto azolobaki aza mwana mutu te po akosa maloba na ye soki ebimi ezongaka te sans que esali efe te sikoyo yebisanga nzambe apesa yo promesse moko boye nzambe aloba na yo kobanga te nga nzambe naza na yo pourquoi ozobanga nzambe aloba na yo komitungisama te dossier oyo nga moko na kosan charger pourquoi ozobanga ka parce que jusqu'aujourd'hui ozwi nanu séjour akovanda na poto te yango nde ozobangisa yo est-ce que mukanda yango nde koki kokompara yango na nzambe oyo osalelaka te papa mama naza koyebisa yo nzambe oyo apambolaka mutu nzambe oyo aelevaka mutu na ye liboso na yo mpona koyebisa yo ke yo oza peuple moko oza déjà béni bien aimé bato batambolaka na nzambe mutu oyo atambolaka na nzambe oyo nzambe apesi elaka aza mutu moko aza mutu akosakana na ye te parce que bilaka na nzambe epolaka te Alléluia. Bilaka na nzambe epolaka te bato bakokokanisa ke non tala temps eleki eumeli banda pe banda koloba bamususu kutu babandi koseka bamususu kutu babandi koyimilie yo babandi koloba akosaka na kombo nzambe alobaka ke ye kutu ayebi nzambe po nini tisi ko ezosalama te bien aimé nzambe akosala te parce que bato wana bazoloba non nzambe akosala parce que ye nzambe alingaka azwa lokumu na nyonso nzambe alingaka azwa lokumu moko na partialité te ke na mwa parti moko boye te nzambe alingaka azwa lokumu na nyonso nzambe oyo ndimela ye oyo accepta na bomoi na yo ata yo un peuple mis à part okoma un peuple moko béni okoko ozanga eloko akolia te okoko ozanga eloko akomela te okoki mpe kosenkete te parce que oza na tata oyo aza na nyonso bien aimé nazotala na nouveau testament Jésus azolobaki tosenkete te mpona kolia olobi na olia nini olobi na olata nini olobi na kolala wapi ye kutu mwana nzambe azalaki ata na bisika kolala te po yo na ngai tozala na bandako ye kutu mwana nzambe azalaki ata na bisika oyo takoki kodepose mutu mpo na yo na ngai po tokóma na valeur oyo toza nango lelo alobi tosenkete te toza da beni kati na biso
tant mosusu omiyebaka te kozaka mutu munene. Mon frère, ma sœur, fongola makomi tanga ba promesse en Nzambe. Zwa makoloba wana komisa ngo ya yo. Nzambe aza juste, Nzambe aza fidèle. Aza fidèle na maloba na ye na lobaka ngo. Nzambe aza fidèle na maloba na ye. Bato bakoko mona ke leki temps, mais Bible ezoloba ke 1000 ans. Eza jour moko liboso Nzambe. Sikoyo tangelanga depuis ba 2000 quelque lekaki. Ba 2000 combien, ba 99, ba 9 combien leki. Mais Bible ezoloba 1000 ans. Nzambe aza capable de changer situation oyo ozolela nango lelo wana lelo kaka aza capable de changer yango. Nzambe aza capable ya kopesa yo kimia pendant que bato bazo maudire yo, pendant que bato bazo loka yo. Bien aimé, mususu ozolala te na mutu oyibe eloko mutu te, oza pe na nyongwa mutu te, mais bato mususu baoyoka eloka motema mabe. Bien aimé, Israël abato ayebaki na ye te. Ayebaki te ke no nde naza awa place na yo kovanda ba voisin na nga kuna bana kanda na nga ya yebi ne yango te. Ya yebi ka to kende na nzela na ye oyo Nzambe ayebisi po akende na terre promise. Mais ya yebaki te ke na kati ya nzela kuna bato mususu bakozala wana eza ndenge moko na yo. Bato mususu nde bazana bayina yo oyebi mpona nini bayina yo te. Asepelaka na yo te. Nyonso yo kosala eza mabe. Nyonso yo koloba ezalaka kaka mabe. Nyonso donc osoko pesi point de vue na yo yebi eloko te. Donc il y a minimiser koka ayokela koka motema mabe. Problème eza nini? Eza problème ya complexe. Parce que Bible a ezotalisa biso na nombre. Roi Balak yende ngazalaki abangi na ye, donc ayokaki kaka sango ya pamba. Eza bato mususu kutu na bokutana te, mais abanga kona Nzambe abangaka yo pamba. Donc ayo amona opete, mais ayoka yo kaka abangaka na musika. Bato mususu pe bakenda koluka o siko na ndenga molili baya penda bo bakuta yo oza bien armé. Ba mususu kutu bandoki bango bo ba mususu bana mitema mabe. Nzamba koki ko se servir n'ennemi na yo oyo akenda ke panganga po asala o mabe. Ye même ennemi wana Nzamba se servir na ye abongoli mutema. Kaka même ennemi abanda koloba maloba mabe wana a changer na ye akomi koloba maloba malamu. Yango nde komela kibiso awa na mukanda ya nombre. Balak alobi Balaam yo maudire kaka bakombi kuna. Bien aimé, pourtant on comprendre l'histoire au tangi na nombre chapitre 22 na chapitre 23 on comprendre bakombi kuna a maudire, mais maloba ezobima na munoko ya Balaam eza maloba ya bénédiction. Tala lipangoli na yo même ndoki soki alobi asala nango soki ndenge nini a comprendre te alinga sala soki ndenge o comprendre te azoloba mama okende liboso bana na yo okende liboso mama okozala toujours la tête non la queue mama nyonso yo ko sip donc ya ki po ya ko sala mabe aye ko invoquer so liboso babiloko na bango soki wapi, mais akomi kuna malobe changer parce que toza na Nzambe moko za puissant. Parce que toza na Nzambe moko oyo ase manifesta alakisaka puissance na ye ezate ke po bato balobi po ya sala te ya sala kana tangu na ye. Bien aimé, Bible ezoloba awa ke tika bato baloba na bango, tika bango baloba na bango eza ndenge moko tozomona. Parce que à propos ya bénédiction ya Nzambe eza à propos ya le oui, parce que po mutu azwa bénédiction c'est que Nzambe andimi le oui de Dieu. Bible ezoloba que Jésus-Christ est le oui et l'amen. Paul aza ko expliquer yango na mukanda ya 2 Corinthiens. Abi Jésus-Christ ya yeki na se ya mokili oyo parce que azaki le oui pona kosala volonté ya papa na. Ce qui biso lelo toza o tozali c'est parce que mutu moko ndimaki ya kufa na ye le oui ya Nzamba ndimi exécuter yango po biso tozala o tozali lelo ba benga biso archibishop, archibimam, archibipape, ba ancien, o ba apôtre, ba prophète, o prophétesse, o son excellent. De la makambo Nzambe koma ba titre parce qu'il y a un homme o ndimaki ko pesa bombo na ye po biso tozala o tozali. Lelo tozobenga le oui.
Alors le oui même ya nzambe ezalaka accompagné na bénédiction ya nzambe. Eza na ba situation mosusu nzambe ayalobi na ye non. Bien aimé, nous vanda. On comprendre pourquoi na dossier au nzambe azoloba non. Silence nzambe elingi koloba te ke non nzambe azomona ote. Silence nzambe elingi koloba te ke non nzambe azoyoka ote te mon frère ma sœur. Silence nzambe elingi koloba te ke non nzambe asundoli yo te. Eza période. Parce que même dans la Bible tozomona ke non pendant un moment Abraham akendaki en Égypte, c'est parce que Dieu abandonne koloba lisusu te. Eza na tambo konzamba tikalaka kimia. Eza na moment moko nzamba tikalaka kimia. Mais boyebi te na kati ya kimia ne wana azosala nini? Azosala ka makambo ya malamu mpona yo na ngai. Azosala ka makambo ya kitoko mpona yo na ngai. Mais biso en tant que bato tokoloba, ah nzambe mpona nini otiki ngai? Nzambe mpona nini na bandoto mikolo na omona ta mwa signe ya lumière te. Mikolo ba prière na ngai na oyoka ta ba char de poule te. Parce que eza na bato misusu alingaka soka wasambela ayoka ba char de poule. Wana nda ayebi ke non nzambe aza na ye non. Alors que Bible ezotalisa biso ke nzambe ase manifestaka na bamanière nyonso. Un peuple béni. Pose à la peuple oyo. Il faut à la peuple oyo accepter Christ. Pose à la peuple oyo ozo avantage nyonso oyo. Il faut faire ça juste bon moyen na ye pas. Mutu mususu azala na ye peuple béni mais abunga nzela yango na ngina informer yo mon frère ma sœur ta mususu yo moko ozo yeba te. Mutu moko te akoki ko annuler décret ya Nzambe pona vie na yo. Mutu te. Ezala papa. Ezala maman. Ezala tante, ezala cousin, ezala ex, ezala ancien partenaire, ezala sokinan, moutouté camarade, entourage, moussala, moutouté à côté pour annuler décret ensemble. Moutou à côté pour ça la ke maloba oyo nzamba loba la vie na we eko kisamate ezali yo moko. Na façon ni. Na façon que ceux qui yo moko ndengo zabo o désobéir na nzambe, bien aimé. Wana ndeko sala ke ba promesse ya nzambe moyen ya agir kati na yo ezate. Moyen s'accomplir na kati na yo ezate. Soki yo okomi na yo na orgueil, nzambe Bible solo ba ke nzambe a résistaka na bato baza bongele. Papa, nzambe tomboli yo. Oza na o peuple béni. Lelo okomi na yo musali na nzambe o ayebani. Mais okomo mona c'est comme si moment intimité na nzambe eza lisusu te. Ero naza na rendez-vous na président de la République na kota lisusu prière. Na yo kota prière na rediffusion. Et pas na nzambe o ya kota na rediffusion. Bien-aimé. Ozala lisusu te na temps na nzambe. Okoma mutu mususu aza orgueilleux na yebaka te. Ye kota loba ngai. Naza na orgueil te. Ngai naza neti na eloko nini ekwatire banguna mpo baya kobundisa nga. Ngai naza na eloko te. Te, mon frère. Papa, soki yo okomi na orgueil to désobéir na nzambe. Bible ezoloba mukanda Deutéronome. Soki désobéir, malédiction ekoma likolo na yo. Bénédiction elongwe na place ya bénédiction ekomi na ngo malédiction. Donc olongwe un peuple béni, okomi na un peuple maudit. Pourquoi? Parce qu'on marchait dans la désobéissance à Moloba Nzambe. Et ça, on a mususu et ça la marqué. Bitumba mususu et ça la motte ennemi mutazo bundisa yote. Et ça Nzambe mutazo ça la ngo parce que bimi na volonté na yo. Bimi ni banga na ye. Yango ko yemo ko Nzambe akomi ko bundisa yo. Bien aimé, zala non a problème na mutu o ko résoudre yango. Même si boloba na kate, même si bomona na kate, mais un jour, ce que j'ai opportunité, quand on a téléphone, on sait que papa limbisanga, maman limbisanga, mais ça a un problème dans ça. Ce que j'ai un problème dans ça. N'a pas côté là. Bah Angèle, toi de 24 déjà. Ah, voilà na évité. Donc tout ça le bel peuple béni. Donc dans le bas awa, ceux qui yo manque na yo, y a reconnaissance. Liboso na nzambe ndenge ko sala ke décret o nzamba aloba na vie na yo ke mwana na nga alobi apesi na ba promesse na ye mon serviteur il prospérera azo pesa ba promesse pas nani et pas mutu oyo accepter. Voilà pourquoi David alobi que je n'ai jamais vu
injuste. Abandonné. Bien aimé. Ata soki ozomona azolala na se koseka ete aza na eloko na Nzambe. Mutu aza na eloko na Nzambe, mutu wana basakanaka na ete. Mutu aza na eloko na Nzambe, ata soki okitisi ye lelo fini aza lokola l'éponge. Mu comprendre te pour soko tiki ye apumbwe. Zwa éponge banda kofina okomona ke kofinama bien ekofinama bien ekofinama bien mais soko tiki yango pa ezongi nde mutu aza na eloko na Nzambe. Soko oza na besoin maloba na Nzambe et s'accomplir te soki kaka osali ke ovandisi désobéissance na kati na yo okomi na orgueilleux to orgueilleuse okomi na ozalaka lisusu te reconnaissant epa Nzambe okoma komimona ke nga nateyaka bien parce que natanga théologie parce que naleka na bekola makasi parce que baaméricain mutu batangisanga bien aimé baaméricain batangisa yo banigéria banani batangisa yo mais soki Saint-Esprit aza kati na te eza pati orgueil elati yo oyo moko ozoyeba te ke okoma orgueil na façon oyo ya kolo engai eloko wana pesa ngai yango na kobeta yango 5 minutes kozala na fier na kozala na orgueil eza biloko mibale mais Bible esolobake okozala fier ya oyo Nzambe asaleli yo na lingala babenga ngo kosala nzombo na oyo Nzambe asaleli yo oza na droit ya kosala fier mais sikoyo soki nde okotisi orgueil wana nde kosimba te mikitisa komikitisa elingi koloba te kozala yuma te komikitisa elingi koloba te kozala zoba te komikitisa elingi koloba te ke bato nyonso bamatelaka yo te mikitisa liboso ya Nzambe mikitisa liboso na Nzambe nde wana okomona ke vie na yo ekokontinue toujours kozalaka na babénédiction sur bénédiction. Donc soki kaka marché na dehors ya baprincipe wana nde okomona ke bénédiction na yo to décret oyo Nzambe asigna na vie na yo parce que ye déjà sur la croix. Bien aimé, ministère ya croix wana eza ministère moko ezalaka tellement puissant makasi. Sur la croix alobaki Père pardonne-leur. Alimbisa yo avant que tu omisengela pardon alimbisa yo. Alimbisa yo. Eza na situation mususu oyo moko ta mususu ozo comprendre te. Mutu aza na wi ya Nzambe, aza mutu moko ata soki batu batelemeli yo. Ata soki batu balobi ke ye ndenge aza boye akokende liboso te. Nzambe akoya kolongola ba limite ya famille. Ozo comprendre te ozo kende liboso. Balobi ye ndenge aza boye akomata te ye kaka bisika wana akosuka kaka wana Nzambe aye alongoli ba limite wana yo ozomata kaka de gloire en gloire. Balobi na yo ndenge aza boye akosimba bana te Nzambe azoloba na wana petit problème ça simbaki déjà bana. Ye balobi ye ndenge aza boye akoseka te Nzambe aye asekisi yo koseka na yo kutu banguna bakomuluka na kanga. Bien aimé. Parce que oza na Nzambe moko aza puissant. Lisolo tozoloba ya Balaam na Barak eza lisolo moko oyo eza na vie courante esalamaka. Lelo bato bazoyina bato pamba omona mutu mususu ayina yo osala ye eloko te mutu mususu akena yo epanganga juste ka boyebani na Facebook bosololaka na bino kaka na Facebook bokoma komonana na Facebook donc bokoma kosala bapel na WhatsApp soki na nini kaka bongo mutu mususu jalousie mususu pe na entourage na obisika bokola yo étoile na yo ezalaka makasi boko kende na bato nzela moko bokomi kuna mutu bazosepela no ezayo so basepeli no baninga mususu bayoki mutema kanga mutu mususu alingaka azwa kaka place na yo mama nyonso wana eza problème ya complexe yango roi oyo azali kobanga roi mobimba azobanga abi peuple wana banze belé peuple wana baye ko camper awa donc baze belé il faut qu'on dire bango so bazana malédiction wana nga siko na ko dominer mutu mususu akepa na kombo no epanganga lobele boye comme ça akoyeba donc comme ça akufa kaka ba mususu balukela oliwa mon frère ma sœur ba mususu batongela botel bazo bazan yo kufa kaka nana koki kosimba oyo Nzambe asimbi
nani akoki changer décision ya nzambe, nani akoki changer maloba ya nzambe, mutu te à part nzambe. Mutu te, parce que maloba na yo eza le oui et l'amen. Donc wana soka lobi bongo etikali bongo, mutu aza na oui ya nzambe, mutu aza na donc oyo aza na bénédiction ya nzambe, aza mutu moko lokola Paul nzamba yebise ke non apesi autorisation ke yo okende ko comparaître liboso ya César na Rome. Bien aimé, Paul azonyokwama na ye wana, Paul azonyokwama ba tempête epai, Paul kuna donc banyoka baswaye, Paul aza kuna donc banaufrage ezala, Paul aza wana. Mais lokwa nzamba alobaki na ye yo il faut kende ko comparaître kuna liboso ya César, donc mutu moko te empêchaki, parce que soko otangi na mukanda ya 2 Corinthiens, na mukanda ya Actes des Apôtres, je m'excuse, na mukanda ya Actes des Apôtres chapitre 27 à partir à verset 23 à 25, okomona lisolo ya Paul. Nzamba lobi ne yo kokende, nzambe sa pesa yo aval, nana kotelemela yo. Nzambe sa lobaki non, problème lui ya mukanda oza déjà na ba papier, mais yo en tant que mutozomi mona migration bazo ça. Bien aimé, nazo pesa témoignage moko. Et pas nzambe ezala na limite te, ezala na ba barrière te, ezala na langue te, ezala na race te. Nzambe so alobi a se servir, ako se servir na mutu nyonso. Témoignage nazo pesa eza ya nga moko. Bien aimé tangu na ye, nzambe tangu alobi na nga keno kende, nga na kozala na yo, nga na kanisaki keno tangu na okende, soki kozala ndenge nini, na yebi te kote nini nazo kende. Bien aimé, naza na Kinshasa, na wuti badara na prière. Na kutani na homme de Dieu moko azo yebisanga ke nzambe ayebisi nga ozo kende poto, mais kuna ba problème ekozala. Mais nga nzambe na kozala na yo. Bien aimé, boyebi basala nzambe ya Kinshasa soki akutani na yo, apesi yo message bongo na sima koyebisa ke mama yaka to banda kosambela jusqu'à ce que promesse ekokokisama. Nabita pa, merci beaucoup, merci pour na message. Bien aimé, nazozonga nzela ndako mususu amoni nga azoyebisanga, donc nzambe oyo na banda koluka na lusizila na badara kuna, donc mususu azoyebisanga bimasea na moni na valise siko ozokende, mais koto ozokende nde bitumbe sa makasi. Bien aimé, soki nzambe sa alobi na ye kaka, mutu akopekisa mwa aza te. Bien aimé, na ya poto bitumbe ezala, bitumba ezali, mais ce qui est bien oyo aza na bénédiction ya nzambe akotambola, nzambe aplanir nzela na ye ekomi polele, donc na otambola lokola mwana mokonzi. Makambo nyonso ezokende wawa, oyo bakino baloba makambo ekende wawa eke facile, donc makambo nyonso ekeka nde toyokalaki na nzambe. Mais poko mala niveau yake makambo ekende ndenge boyokani na nzambe eza vie ya sanctification. Poko mala niveau ke makambo ekende ndenge boyokani na nzambe eza na vie ya prière. Poko make makambo ekende ndenge boyokani na nzambe eza na kondima na yo, parce que Bible ezoba ke sans la foi ntokoki koplaire na nzambe. Ko marcher na kati ya foi, ko marcher na kati ya prière, ko marcher na kati ya vie ya sanctification, nzambe mimonisa. Bien aimé, makambo na nge kenda wawa. Te di lelo naza ko confesser toujours bolamu na nzambe. Pourquoi? Parce que ngai naza témoignage oyo nzambe asalanga. Soki naza liboso na bino, c'est parce que nzambe alobananga. Makambo susu oyo nakoma komona lelo. Namona yango ça fait longtemps. Eza lokwa bandoto moko lota kala oyeba te ba mboka nini okoma, mais okoma avec plus ceci nakoma ngole déjà vu. Ndoka ndo mona ngona ndoto. Nzambe asa fidèle na malobana. Donc le oui ya nzambe soko oza na bénédiction ya nzambe, oza mutu moko oza béni. Po ani ozobanga kaka maladi oyo, to ozobanga kaka ba situation oyo parce que oza na mbongo te, ozobanga kaka parce que ozobela maladi nini oyo nzambe abikisaka te. Yebisanga sorte nini ya maladi, tangelanga maladi nini oyo omonana nzambe abikisa te.
tangelanga maladie nini Bible ezoyebisanga donc moto azalaki aveugle asangisi kaka mabele na so ya pamba tie na misu emona yebisanga ya bongo okende pa ophtalmologue akoyebisa nini akoyebisa ke no mama moyen tosangisa mabele nini eza te il faut ozwa na balekisa wana bamisu balekisa wana bamashine batala na problème misu eza ni banere eza wapi tension non mais epa na nzambe eza diti kotaki oyepa na ye okozwa oyo olingi soki kaka otamboli na ndenge azosenga ye osala bien aimé un moment Balaam ya avandi nazongi nanu lisusu Balaam avandi azoloba peuple wana baze ebele ntango mosusu oza na eloko moko oyo egenaka banguna na yo yo moko oyebaka te ntango mosusu miyebaka te mon frère maman papa vanda na ndako na yo mitala tala eloko nzambe apesa yo ntango mosusu façon oyo ya koaccueillir kaka bato na kati ya ndako epesaka bato mosusu kanda yalakisaka nini ke yenda aza gentil yalakisaka nini ke yenda ayebi oyamba bato te ntango mosusu eza likabo na yo yo oza na otaniere moko boye soki omoni kaka moto il faut salela ye bolamu motema no ezosinga kaka kosala bolamu po kabela moto oza ata na arrière pensée te ozokaba na esengo me moto mosusu ayalakisaka nini ke yenda aza na mbongo bambongo na mike wana ndango nde azoninga alakisa biso mon frère eza juste oyo grâce oyo nzambe apesi yo ntango mosusu yo moko oyebaka yango te vande epa na yo mitala vi na yo tala vi na yo banda obanda na nzambe ti lelo nini oyo nzambe asalela yo bien aimé peuple ya Israël bayebi na ye te balali na bango nzoka nde bato mosusu batelemi na ngambo baza komodire bango pendant que yo olalaka eza bato mosusu balalaka kombo na yo eza moto mosusu azokokolala te na 0 heure ye wana azotanga kombo na yo na toilette atanga ye na nzela atanga ye osali eloko te moto mosusu aza besoin mona oyo ozoseka te soki oseka azolakisa nini ke yenda aza na nini wa bien ke yenda ayebi koloba ye azokolakisa nini ke yenda aza mosango nde kutu nde nazoloba bamisusu bazoloba na ngai azolakisa nini ke yenda ayebi kote ya daya kutu ayebi oteya te mon frère ma sœur eza complexe soki roi kutu aza complexe na peuple ya Israël a combien plus forte raison yo mwana roi de roi combien de personnes bakozala complexé pendant combien de personnes mutu moko na mosala alingaka yo te osala ye mpe eloko te mais yo nyonso osalaka ezalaka mabe alingaka yo te aza complexé mitala bien oza na eloko oyo azozanga sikoyo po akumisa ata yo aloba ta oza na eloko oyo eza bien biso okomona azoyina yo motema mabe yango oyo balaka azalaki nango ye moko avandika akobanga telema ayoka sango ya peuple oyo alobi bango nde baye boye nde baza ebele boye bakoya awa bakoya ko donc bato mosusu babangaka yo kaka juste ka façon na yo ya koloba nanu kutu olobi te bayoka yo ta mosusu na nzela ya motu moko boye mfi yana azalaka orgueilleuse azalaka fière alakisaka nini basi batelela o catégorie mosusu kutu abandi komodire yo oyebi ye te boleka na nzela te oyo mpenza biso epa na biso basonge tolobaka mansankansa mpuna muntu yao donc bien aimé naza mosonge donc nalobaka mpe kisonge donc lelo nasexprimela kisonge mpona kolobaka keno nalobaka kisonge nalobaka mpe tiluba nyonso nalobaka 4 langue nationale nalobaka na ngai mais awa nazoloba kaka ozomona mutu ke toskutu na mansankansa donc bokutana te boyebana te mais mutu wana alingaka yo te alalela po cousin oyo bakino baloba aola lelo pena aola lelo éponge donc ye soki amoni oka olati lelo alati na butu alataki elamba bo ake kofundu epa soki banganga na bango soki epa banani bien aimé bakokende na kombo na yo epa bangango ya soki bavoye ya makasi mais bakoma kuna bakomona yo te parce que osimbama na nzambe bakokende na kombo na yo epa donc soki balongo na banganga ya quartier babi te oyo azosala mingi te to changer bakokende na banganga international
nzambe na ngai bakokende na bangango eza international alors bita misusu kisi ya Kongo eza lisusu makasi te nakende na kisi ya bato ya kuna ya bamboka misusu nakende na Nigeria to nakende na Benin to nakende na Cameroun to na Mali comme ça na sala ya mabe bien aimé nzambe na yo akotémoigner yo ezala wapi ezala na Benin ezala na Cameroun ezala na Nigeria ezala partout na Afrique ko bakoki komema kombo na yo tant que ça peuple moko nzambe sa bénir ndenga pesa ki bénédiction wana depuis Genèse 12 verset 2 à 3 et pas Abraham tant que yo accepté Abraham aza père ya bato nyonso bata kokwana tant que yo accepté yango osaligné na bénédiction muto akoya kobotolo azate yango la ba comprendre ka ote balobeli yo makambo ebele bafingi yo na butu balobeli kombo na mais omona lobi na tongo oza en bonne santé baye kofina yo bakoki yo te na tongo baye kolupona normal bazwi yo pe karate babandi koloba babandi kobebisa ka réputation na parce que bamona eloko te bakosala moyen bakota na nzela no eza te babandi koluka babandi obebisa réputation na yo mais yebaki na tango wana nde nzamba tombwamaka nde nzamba asalaka mon frère ma sœur yebeloko moko lipamboli na yo ekozalaka lipamboli na yo quel que soit maloba nyonso Bible toba était la malédiction sans cause eza nul et sans effet pour malédiction ezala na cause te il faut au marché au sala makambo nzambe azosenga yo au sala il faut tambola ndenge nzambe azosenga yo otambola tambola na kati ya kobanga nzambe tambola na vie ya kobanga nzambe ya sanctification ibatela batela monoko na yo tala makambo nini ozobimisa na monoko na yo tala makambo nini ozosala zala na komibomba liboso na nzambe zala na discrétion na nyonso ozosala telingi koloba teke naza mwana nzambe bakosimbanga te bien aimé soki yo opesi monguna pasi akotia bi soki opesi monguna pasi akotia yo bi koluka te oya kokekota nte monguna oyo bakende oya kozwana ozwa pasi oyo soko kotia te bien aimé akotia yo bi mais Bible so yebisa biso ke veillez et priez car l'ennemi aza kokronde tout autour yango nde na ngaki nanya na pokwa lelo mpona koyebisa yo ke oza peuple béni oza na wi ya nzambe na domaine na yo ya mariage oza na wi ya nzambe na vie na yo okoresir oza na wi ya nzambe na promotion na yo na santé na yo na bana na yo na misala na yo kokende liboso parce que oza peuple moko oza béni kouta epa na nzambe kobanga eloko moko te oza na nzambe aza tellement puissant aza na puissance oyo bato mokili bakoki ko comparer to ko mesurer ngo te zala na confiance na nzambe wana zala na confiance na nzambe wana parce que nzambe oyo tozoloba aza tellement fidèle soki asalobaki likambo ke mwana na nga okokende liboso kobanga no eloko te ata soki ewumeli yo zala toujours na confiance alobaki na mission mususu musena nzambe boko alobaki ya balaki par la foi kaka malobo nzamba yebisaki ya bali ni nango donc yo pe na vie na yo zala na kondima zala na confiance na maloba na nzambe papa ata na moni lelo ezo simba te papa ata lelo likambo ngo ezo kende na zo sengela te papa ata na zo mona maya mitu na nge ezo tanga tongo midi pokwa papa ata baza ko sekanga geste juste une chose mon rédempteur est vivant na yebi juste eloko moko te nzambe wana kosala nini akotelema kobanga eloko moko te zala na confiance en nzambe parce que oza peuple moko béni oza peuple moko béni oza peuple moko béni yango na ye koyebisa yo zala na esengo zala na kimia oza peuple moko béni oza mwana na nzambe tambola toujours tête haute koloba te ke nyonso ya mabe epa na nga te yo tambola deja mutu na yo ezala likolo parce que oza peuple moko oza béni nzambe deja esa bénisa yo banda kala banda libumwa mama na yo Bible sotalisa biso regarde comme azoloba na Jérémie pendant que ozaki obotamaki na nte oza na liboma mama na yo nga déjà nzambe donc déjà destin nzambe esa pambula yo ondima nzambe ondima ye ezalaka yo fele te asiraka sécurité na yo olalaka na kimia
olamukaka na kimi kolala kutu Bible ezobake l'ange de l'Éternel campe. Donc tant ozolala ba ange bazocamper tout autour na yo. Nyonso ya mabe ezoya bango bazolongwe ozolala lokwa bébé ozolamuka lokwa bébé yango na yo koyebisa yo zala na confiance na Nzambe wana parce que Nzambe alingaka yo. Tala bisika o lembaki, tala bisika o banda kokoka lisusu te, tala bisika o komaki kokotisa kobanga, o komaki otala keno bato mokili bazozwa, bato mokili maloba na bango balobi, yango te ta mosusu yango nde komosala te mon frère. Soki eza na bisika koke kosenga pardon, kende kosenga pardon epa na Nzambe. Nzambe alobi ke soki o reconnaître mabe, soki o reconnaître aza juste fidèle pona ko pardonner yo. Soki okoyisamaki senga bolimbisi na Nzambe zonga na makolo na ye. Soko tout samaki senga bolimbisi zonga na makolo na ye. Soko mona ki osukaki ozaki lisusu libi senga bolimbisi zonga na makolo na ye. Nde wana okomona ke Nzamba ko se manifester. Soki Nzamba ko ti bitumba na yo mutu moko te akobundisa yo. Parce que oya simba biso aza mwana mutu te. Ata mwana mutu te po se repentira lo batala bolembisi na bino ngaye boloba kaka bote ye aza Nzambe. Azala Nzambe avant que biso tombotama koko na bino wana oya koko na bino wana tamso ba biso koko na bino moko azala ka portugais donc oya koko wana ye Nzambe azala déjà avant koko wana azala donc aza ko continuer toujours combattre la yo oza na promesse oza ferme oza un peuple béni oza mwana Nzambe. C'est alors que Okozwa nyonso Nzambe asenga to apesa yo to a promettre yo Okozwa yango ezala na confiance wana parce que Nzambe aza na ngambu na yo bandoki loba na bango bokokoka ngai te parce que naza peuple moko béni loba na bango bakokoka yo te parce que oza peuple moko oza béni oza mise à part epa na Nzambe. Donc nde bango baza wana batepa na bango mais yo nde oza na confiance parce que oyebi ete oza na Nzambe moko aza puissant. Que le Seigneur vous bénisse. Merci beaucoup. Nazopesa merci na batu nyonso bazwi opportunité naza ko prier. Seigneur merci. Merci papa parce que ozalaka derrière maloba na opona ko accomplir yango. Papa bisika batu o baza ko mona eloko te Nzambe yo mona keloko. Papa na yebete tant que Père de gloire, banguna batelemi Nzambe. Bible solo ba ete 1000 tombera à ta gauche, 10 000 tombera à ta droite, aucun flèche ne t'atteindra, tu verras seulement les rétributions des méchants. Seigneur na yebete Père de gloire, na maloba nyonso oyo batu baza ko binisa likolo ya bana na yo, Yesu naza ko rendre ngo ni l'essence de fait au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bible solo ba ete Seigneur, ce qui te demeure na yo, Nzambe yo ko se manifester na kati na bongo na biso. Naza ko déclarer na poko ya lelo Nzambe mutu nyonso balakela ki mabe o balobaki o bandoki babande ko modire na bandoto na banani na banjournée to mabitumba nyonso bande ko telema papa tikete yo kota bitumba wana parce que yo lobe te garde silence moi l'Éternel je combattrai pour toi. Seigneur toza na confiance na yo parce que to yebete epai na yo nde to bomba ma ya solo sécurité na biso epai na yo yo ndo simba biso yo ndo za assurance vie na biso papa to koki ko pesa mbongo epa batu mais epai na yo Seigneur to pesa ke côté, toza juste reconnaissant. Yango toye pa na yo komitika Seigneur. Parole nyonso Père de gloire et koki koloba. Parole nyonso Père de gloire et koki ko se prononcer parce que Bible zoloba ete toute parole qui se lèvera contre toi en justice tu la condamneras. Seigneur la sa ko condamner sorte nyonso ba parole o ba lobela bana na yo. Seigneur ezala nul et sans effet. Merci papa pour na moment oyo. Merci pour na loboko no yanguya. Merci pour na bolamu na yo. Papa toyebete Père de gloire bisika biso to batama epai na yo. Seigneur yondo bombaka biso yondo zapole na biso yondo zestemo na biso yango tolobi ete gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ, à celui qui demeure pour l'éternité. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen, amen, amen. Bien-aimés dans le Seigneur, on se voit prochainement. Bye bye.